16. Du Camerounais ou 16? Naza ba kome bela minene na vina ngai. OK, ils ont nécessité quoi? Naza pour sa prière. OK, nga naza homme dédié. Na pasteur ma disons, na ivra kana les ambassadeurs pour Christ na Courneuve. Na moni fona bon de la kana, ko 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 fuka na. Fona bon de la kana. Père le gloire. Merci pour cette opportunité, Seigneur Dieu. Naliko Mabota, apesa bango mabota o Yahweh, likondi na moto oh Yesu oh yaya tambo yo apesa ngapo moye oh papa e Nanyango
koko wanga na kombo na yo na ya koko wanga na bomo yo tozala ngoso kiyote mo papa papa bandeke na nikolo bazo tatola yo bambisi na mai bako netola yo banyama na zamba bako netola yo oza mokonzi na lola Maravilhoso Pai, maravilhoso Jesus, maravilhoso Deus.